PPDD Shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Nzamba lola apambola bino bisika nyonso bokutami, nzamba lola asala bino bolama. J'espère que vous allez bien, naza bien par la grâce de Dieu, nzamba zobatela. Terminé notre partager les lots pour le bela. Souviens-toi d'où tu es tombé et relève-toi. Dekonanga toza bato masumu, ni n'est parfait, Bible lo bien, ni n'est parfait. Biso nyonso tout osala masumu. Na makanisi tosumu kaka. Na etaleli, na lobeli, tosumu kaka tout moment. Toza bato masumu biso nyonso. Parce que tobotama déjà na lisumu. Mais soko kwe ndeko na ngai, soko sumuki ndeko na ngai kotika nzambe te po na mabe moko sali lobi lisumu pinanga na sali nde na oti kosala kindumba boye nde na bomi boye nde na oti nazo supaka bazemi boye. Est-ce que vraiment nzambanga olinganga lisusu? Est-ce que oui ndeko biso ndeko na ngai nzambe aolinga okaka peu importe bazemi ozosopa, peu importe koyiba koboma ozoboma, nzambe alingi okaka. Posoka lingaki ote ndeko na ngai lingaka tika trône na ete ya gloire po kita awa na se aya okufa po na ngai na yo tobika. Nzambe so atikaka trône ya gloire akitaka na se awa ayaki po na biso bato masumu. Nzambe ayaki po na biso bato masumu, ayaki po na bato malamu te. Poso biso nyonso na mokili tozalaki malamu, nzambe alinga otika trône na ete po akita oyo akufela nani po toa malamu. Mais so atikaki trône na ye akita ye na se awa ayaki okufela nde biso bato masumu. Alobi ayaki po na bato masumu babika, ayaki koluka biso bato masumu. Peu importe mabe nyonso ozosala ndeko na ngai, nzambe alingi yo. Nzambe alingi yo ndeko na ngai. Komona teke nzambe atiki yo. Nzambe alingi yo peu importe mabe ozosala. Yo pe kotika nzambe wana te, alingi yo. Ayela biso bato masumu, akufela biso bato masumu. Yo souviens-toi kaka esika oyo koyaki. Soko yibaki, soko bomaki, osopaki bazemi, osalaki kindumba, mabe oyo ebe osalaki osomona ki comme si nzambe atiki yo, yo repens-toi. Sengaka nzambe bolimbisi. Yebisa nzambe alimbisa ona mabe oyo osali. Nzambe limbisanga, nayebi ke naza juste te, naza digne te. Ya opusa na liboso ya trône na yo. Nzambe na ye komikitisa lokola mwana, nzambe limbisanga ye. Nzambe aza capable olimbisa, aboya olimbisa ote. Si tu as Apocalypse 2:5, tu as na kombo na Yesu. Souviens-toi donc d'où tu es tombé, répands-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon je viendrai à toi, j'ôterai ton chandelier de sa place, à moins que tu te répondes. Nzamba zo ebisa biso, tous ces souvenirs bisika ni otokweyaki, tous ces repentir. To senga nzambe bolimbisi, nzambe na kweyaki, na tsumukaki nzambe, na salaki mabe, na okotika koyiba te nzambe, na okotika kotonga te, na okotika kosopa bazemi te, na okotika kindumba te, na okotika lokuta te, na okotika te nzambe, na epai na yo nzambe limbisa ngai. Nzambe alobi olimbisa yo. Nzambe alobi reconnaître ka mabe oyo salaki. Alabe olimbisa yo. Olimbisa yo. Olimbisa yo. Kolobate ke yo mabe ngana sali za grave. Bible ebisa l'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Tobotama na lisumu. Nzoto eza na lisumu. Nengo wana et pas nzambe loko ekontaka ezaki osuka malamu na Yesu. Ato bandaki na yo mabe. Osuka ka malamu. Nzambe atala mabe na biso te. Poso atala mabe na biso, nzambe alingaka pona Paul te po lelo, Paul ya osalela ye. Paul abandaki koboma basali na ye. Mais nzambe amona mabe ya Paul wana te tanga kende pona Paul.
aponaka Paul amonaka mabe ya Paul wana te amonaka mabe ya Paul mabengi ka Paul aya osalele malgré mabe na ye wana nzambe aponi ka Paul malgré ozoboma basali na nga yoka ndi moto osali na ngai Paul akomaki kosalela nzambe lelo biso tokoki kotanga apôtre Paul awa na Bible so toki na David na histoire ya David otala David aboma moto mais okomona David nzambe azobenga ye l'homme selon mon cœur l'homme selon le cœur de Dieu David malgré David aboma mwasi ya mosali na ye po atikala na mwasi na ye so otangi na psaume 51 prière ya David abanda ye komikitisa nzambe naza mosumuki nzambe naza mabe totangi na psaume 51 Bible ezoyebisa biso boye o prière David asalaki mpona osenga bolimbisi na mabe oyo abanda ye kosala eza na psaume 51 abi oh Dieu pitié de moi dans ta beauté selon ta grande miséricorde efface mes transgressions lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi je péché contre toi j'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Car tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais-moi pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés. Efface toutes mes transgressions. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut. Et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies ceux qui te transgressent. Et le pécheur reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé. Et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres. Et ma bouche publiera ta louange. Si tu avais voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Réponds par ta grâce de bienfaits à Sion, bâtis le mur de Jérusalem, alors que tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on t'offrira des taureaux sur ton autel. Oyo prière oyo David asalaki pona kosenga bolimbisi na mabe nyonso oyo azosabane kosala na mabe nyonso oyo asalaki nzambe amikitisaki na asi toti kolanda awa oyo eza prière ya David. Pardon du péché oyo David asalaki asengaki nzambe na reconnaître ke naza mabe. Limbisanga na makilo nga na sopa, limbisanga na za moto masumu, limbisanga amikitisi ndenge mopende kona ngai to mikitisa aliboso nzambe. La chair est faible, l'esprit est bien disposé. Tondima mabe na biso na Apocalypse otu kotanga awa Bible ebisi biso tondima ka mabe na biso, tondima ke to sala nzambe mabe, to mikitisa ka to senga nzambe wana bolimbisa limbisa na biso. Oye kontake pa nzambe eza te kendenge obandaki eza kindumba na yote eza koboma na yote koyiba na yote kosopa bazemi na yote kimoyibi na yote. Oye kontake pa nzambe ndenge nino kosukisa na ye peu importe obanda koyiba mais soko ndimeli nzambe obi na tiki masumu nzambe na epai na o changer nga nzambe limbisa ngai o reconnaître mabe na yo obi te o reconnaître na nzambe akela ngai nzambe limbisa ngai nalingi na salela yo changer vie na ngai. Nzambe aza capable de changer yo, nzambe aza capable ya opesa o makasi ya kotika masumu ozo kotika te lelo. Nzambe kama taza capable ya olongolo na oyiba na kotonga na kofinga na koboma na kolula na kosopa manzemi. Nzambe kama taza capable de changer vie na yo. Maloba nzambe kama ndem taza capable de changer vie na yo.
soko zoko kate ko sala prière sala ta prière o David a salaka nzamba lingi yo kana mabe wana uzana mode kona nzamba lingi yo yango ndimaki sur la croix batika eni andimaki babaka eni elambo to mona bachaka Yesu liboso wana bacha Yesu liboso yango te ndingi ba crucifiaka Yesu ba crucifia eni andimaki liwa ya soni andimaki azala humilié pa kufela ngai na yo bato masumu ayaki kokufa pona biso ayaki pona bato masumu ayaki pona bato mabete yango tanga banda ko liana ba disciple bando omona ye ba pharisien bazomona ye azoliana bato masumu bato mabe banda ko kama ko bando soit disciple comment ba pharisien bazo soit disciple comment mettre na bino ali randena bato mabe yi mona nzamba ya ndenge nini ali randena bato masumu réponse ni nzamba yebisaki bango Jésus Christ répondait bango le baki ngana yela kinde bato masumu yango mona banda ko liana bango ande ko menana bango pour a gagner bango ba ya epai na ye ayaki pona biso bato masumu nzamba akufelaki biso sur la croix ni po tobika po totika masumu akufelaki biso po todemere na masumu te akufelaki biso po totika masumu tondimaka ke tosalaki mabe to reconnaître baerreur na biso to reconnaître mabe na biso tosenga bolimbisi epai na nzambe et puis tosenga lisunga molimo santo pona makasi na biso moko tokoka te kotika masumu tokoka te kotika na be fort na biso moko tokoka te tosenga kaka aide à Saint-Esprit asunga biso totika koyiba totika kotonga totika koboma totika kotonga totika kolula parce que Bible lobi mutu nyonso to asumu ki aza privé ya gloire ekomona gloire nzambe mutu nyonso to oyo aza moto masumu aza privé ya komona bokonzi na nzambe na yango wana tozosenga kali lisunga molimo santo botu na moi nzamba sunga biso pona makasi na biso moko tokoka te parce que tobotama na lisumu toza na mokili ya masumu tobondelaka butu na moi nzambe apesa biso makasi ya koyeba na kotika masumu ya kotambola vraiment ndenge nzambe alingi biso totambola po tosepelisa na makasi na biso moko tokoka te tosenga ka lisunga molimo santo tosenga ka manzambe na vie na biso to reconnaître ka toza bato masumu butu na moi to sala ka prière ya repentance avant la ndeko na sala bilan ya vie na yo ndingo tambusa ki vie na pendant la journée avant coucher au soleil fuka masenga nzambe bolimbi si mutu moko to atombola musapi aloba kende na zabu na sumu ka tenga na za saint ni ne saint ni ne parfait mutu aza saint mutu aza parfait ezaka Jésus-Christ de Nazareth ezaka nzamba lola oya kelanga na yenda za saint yenda za parfait yenda sumuka te lisumu pe za yete mais ami komisa ki lisumu pona ngana yo tozala sauver demere na via masumu wana tende kona ngai ko demere na koyiba te na kotunga te répands-toi Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. Ce qui peut nous passer bon moyen pas Yesu, c'est le temps il y a qu'on donner bon moyen et pas Jésus-Christ de Nazareth. Il y a qu'on y comme ton Seigneur et Sauveur personnel. Il y a Jésus-Christ de Nazareth. Ndimena le kola mo kondipe mo bikis na bon moyen yo. Ndio ko yeba na ko bika, ndio ko mona bokonza likolo. Biso mo kilo na makambo na mo koleka. Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. Le royaume de cieux est proche, répands-toi. Nazolo babutu na mo Yesu azozonga kalate. Yesu azozonga kalate. Yesu azozonga kalate. Bongise tamboli na yo. Renouveler alliance na yo na Nzambe. Renouveler confiance na yo na Nzambe. Kangama na Nzambe. Senga lisunga molimo santu vraiment mabe otozo sala butu na mo Nzamba pesa biso makasi ya koyeba na kotika ngo. En fait que mokolo Yesu azozonga toza la surprise te tout raté enlèvement te. Tika Nzamba la sala bino bola mutu no soto ala di message oyo oza message au Saint-Esprit tindina na lekana partager na bino yango pene ko partager wa zana mato ya koyoka atia mona misala vraiment okomona loboka Nzambe na vie na yo Nzamba ozanga te ko sala yo bola soki Jésus Christ azongi te soki apesi sous souffle de vie tukutana la prochaine bye bye bye.